Jungle. Hello guys. Can you go to subscribe on Landry Kingele's channel? Dete Landry, this is your time. Are you ready? Maningana memele bindo isolomoga gobezo. Nakuta nina shende moko ele kiba shende nyoso na mona na YouTube. Émission y'a bien, bagago y'a bien, théâtre y'a bien. Yo soya malamu yo papa koki kotala na bana eza wapyo. Tunangana evisa yo shenango eza ya nanyo. Tunangana sosolisa yo masolwango eza ya nanyo chez Landry Kingele's. Chez Landry Kingele's. Makambo ya solo eza awe chez Landry Kingele's. Makaga ya solo eza awe chez Landry Kingele's. Masolo ya solo kuna teo chez Landry Kingele's. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous et massivement. Abonnez-vous, abonnez-vous, Kobosana teo chez Landry Kingele's. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous chez Landry Kingele's. Mwana mama niese tulenge nyange chez Landry Kingele's. Yaya Clovis, yaya Brunelle, yaya Annabelle, yaya Gladys, le Alfred, le Kanene, le Kakage chez Landry Kingele's. No kwa Kevin, no kwa Kesiae, no kwa Armelio chez Landry Kingele's. Papa Gladie, papa Paracle, papa Banebele. Merci Bandeko Balandi Batali magazine Motuna Bino Pebiano na bango ebongisa bipe epesameli wa bino leki wa bino mwana wa bino Dete Landry Kingele's mwana ya mama Aniese tout lenge. Nazali ngai moko te, nazali une équipe technique ezali kosalisa ngai na nsima ya caméra, nazali na mwana mboka Merli na réalisation, nazali na mwana mboka ingénieur Grachano Masamba Google Soda ya makasi coordination ya Dete Landry Kingele's. Mituna na bino mpe biyano na bango oyo bolingaka oyo bozelaka topesi baepanso mbote balandaka biso na mikili ya poto mpe na mikili ya Afrika. Topesi papa Malumangani na Afriki, topesi yembote, topesi mama Blandini Wazungasu na Afriki Saint-Ouen, topesi yembote, topesi papa Mao na mama Cécile na France, topesi yembote, topesi papa Mapamboli na Hollande, topesi yembote, topesi Giscard Belove na France, topesi yepe mbote mini. Ingénieur Grâce, Masamba Google Soda Makas, ingénieur Merdi, pourquoi pas Peto Bossa na Patrick qui amène les États-Unis d'Amérique, mais ma biso Toreka. Inzambi sanga masebeto, Inzambi tu sabanga, Mupumwa yisunga bavrilete, Mupumukondololo bawileti, Imusa munu mukumbwa mvuluzi. Inzambi sanga masebeto, Inzambi tusambanga, mukumbwa yisunga bavrilete. Merci na baïbanso balandaka Dete Landry Kingele's mwana mama Aniese tout lenge dans le monde. CP Pinde ou Kazala Kiwana et ba fiti c'est moi basu bazo beta flis en tout cas place Dete Landry Kingele's azo yebisa Jezala CP Pinde topesi mbote. Lelo bomoni Dete Landry Kingele's mwana mama Aniese tout lenge yemoko na plateau akolobela nini esika masana nga pousse azali na mikili ACP pourquoi pas to bossa na TP papa Dominique manko molonga ni mama Judith Kekela Fumwa Longo Fumwa Divundu yete abotamaki le 12 octobre 1951 kobotama ya tata Simoni Kimbangu kiangani ezalaka déjà annoncé ya solo basi ya bana ya tata Simoni Kimbangu bazalaka na mikumba bango misatu. Mwasi ya papa Kisolo Kele azalaka na mukumba, mwasi ya papa Gielungana azalaka na mukumba, mwasi ya tata Dienge Ndakuntima azalaka na mukumba. Tata Simoni Kimbangu alobaka na bango ete na bino misatu basi na bino bazali na mukumba. Oyo akobota mwana mobali
akobota ngai lisusu ya solo tata Simon Kimbangu esi ya nosaka kobota ba ya tata Simon Kimbangu kiangani soki tozoni mwa moke na 1913 ete tata Simon Kimbangu ayebisaka kamaradi na ye tata Kiswemi ngai na kokende me na kozonga lisusu kozonga na ngai na kozonga lisusu na mboka ya Nkamba ya solo tata Simon Kimbangu azongaki lisusu na nzoto ya tata Simon Kimbangu kiangani tata Kiswemi ete mokolo mususu azalaka na mboka azali kola nzete azali kobuka ba biloko na ye oyo asalelaka mosala ayo tata Kiswemi akiti na se amoni mwana moko atuni ete omoni moto moko te azali koleka to azali kobelela kombo na ngai mwana na bite papa nasili komona moto moko te tata Kiswemi azwaki makolo na ye akei na mboka ya Nkamba Yerusalemi tango akomi na kati ya Nkamba Yerusalemi ete amoni ete bato bazali kosepela mwasi ya tata Bialungana amemi tata Simon Kimbangu na bandeko mususu bazalaki wana bayebisi ete tata Kiswemi tozali na message ya kitoko ya kopesa ya message ni ya kopesa ngai nazalaki likolo ya nzete nazali koyoka ete tata Simon Kimbangu azali koloba na ngai ete azongi Nkamba yango ngai pe na message na pesa bino lisusu bozali na message ya kopesa na bantu bi tozali pe na message ya kopesa tala ete mwasi ya tata Bialungana asili kobota mwana tata Kiswemi makanisi na ye ezongaki alobi ya bon pesa ngai mwana wana tata Kiswemi azwi tata Simon Kimbangu fumwa libundu amemi ye a raisonné lisusu ete tata Simon Kimbangu na 1913 ayebisaki ye akozonga lisusu ya solo tata Simon Kimbangu fumwa libundu azongi lisusu wana tata Kiswemi malobi confirmé ete Simon Kimbangu oyo alobaka na ngai yeyo ete azongi bandeko balandi batali magazine motuna na bino mpe biyano na bango ya solo tokoloba lisusu nini likambo ya tata Simon Kimbangu tata Simon Kimbangu lelo ete azali kokokisa 70 ans bandeko batali magazine ndenge tolobaka kaka awa nde esika esepelisaka bali téléspectateur ko balandaka Dete Landry Kingelezi mwana ya mama Agnès Galemondo. Voilà, merci tous ceux qui ont été dans mon candidat Tata Nzambe. Il y a solo ceux qui sont talibans en Israël et tant que bakomaka na 50 ans et babimaka na bohumu. Tant que bakokisi 70 ans et Tata Nzambe bisaki bango bosalela ngai to kopesa nga makaboko ete ngai Tata Nzambe na koki kopambola bino. Bana Israël te bapesaka Tata Nzambe makabo ete Tata Nzambe apambola ki bango. Lelo moi lelo ngai na ete Tata Simon Kimbangu fumwa libundu azali kokokisa 70 ans. Ya solo na 70 ans ezali ete bénédiction yango ete tata Simon Kimbangu kiangani alobi na biso ete totonga Nkamba ndenge tata Bialungana alobaki na biso ete soki totongi Nkamba te tozali na mapamboli te mokolo mwa lelo ya le 12 octobre yo tata mama esika nyonso ozali fukama sambela na kombo ya tata Simon Kimbangu okozwa résultat ya malamu pamba te tata Simon Kimbangu azali force tata Simon Kimbangu ye asalaka esika nyonso ozali biso ba ebanso tozali koloba na bino ete toyebi ete tata Simon Kimbangu azali nani tata Simon Kimbangu bakangi ye tata Simon Kimbangu batie na prison esika moko kutu na mutu ya liboma balobi ete so bakotisi tata Simon Kimbangu mutu ya liboma akopeta tata Simon Kimbangu baya kofungwala ete tata Simon Kimbangu akati moto wana ya liboma suki tata Simon Kimbangu apesi moto ya liboma wana bilamba ya kitoko mpona nini ete tata Simon Kimbangu azali Nzambe tata Simon Kimbangu asali ba miracle ebele tango bakangaki tata Simon Kimbangu batie na masuwa ko baya na ye na Lubumbashi tata Simon Kimbangu tata Simon Kimbangu ayebisi ba mindele ete ngai nazali na posa na sokola bango ba biyo sokola pona nini yo zali prisonnier oyebi kaka soki nazali prisonnier il faut bavuka etana na kala ndenge ezalaka wana tata Simon Kimbangu na basheni na ye alongwe na basheni na ye akei na fleuve tata Simon Kimbangu asokoli tata Simon Kimbangu asilisi kosokola akotisi loboko na ye na mai abimisi boy abimisi esume apangusi mai na ye bamindele tina moi mwa lelo bazalaka na filme ene tata Simon Kimbangu akotisaki loboko na ye abimisi esume apangusi ya solo ndenge misi ya tata Simon Kimbangu ndenge efongwami bokomona babiloko epele ekokota wana tono toiti komona yango ekoti na mise monduki oyo balinga kobeta tata Simon Kimbangu ekoti na mise botala tono wana depuis 1921 tina moi mwa lelo tono wana eza intact ya solo tata mama kobuka na ete tata Simon Kimbangu azali Nzambe tata Simon Kimbangu le 12 octobre akokisi 70 ans 70 ans ndenge na yebishi yo senga na ya solo okozwa mapamboli kosenga te na bavanti pamba te tokomi na moment oyo ete biso bana ya tata Simon Kimbangu tolingi tosepela baye pense kozali na mikili ya poto baye pense kozali na mikili ya Afrika
fukama bondela okozwa ba bénédiction ya kitoko makamule tata Simoni Kimbangu ezali ebele tata Simoni Kimbangu basala ye banko ya ndenge nyonso mais alakisaki bango eke tata Simoni Kimbangu aye kaka nde nzambe ya solo magazine oyo ndenge tolobaki kaka lelo tozali kobeta mwa lisolo ya mwa moke ya tata Simoni Kimbangu. Tata Simoni Kimbangu azali nani yo mituna omipesa réponse tata Simoni Kimbangu azali nzambe. Voilà Patrick Kiame na États-Unis yebisa bato ete tata Simoni Kimbangu azali nzambe. nakobetela bino mwa lisolo moke tata Simoni Kimbangu ntango bakangaki ye na Lubumbashi pamba te bakatelaki ye boloko na ye ti mokolo ya kokufa. Mais tata Simoni Kimbangu ntango asali 30 ans de prison tata Simoni Kimbangu abimi libanda ya prison. Ntango abimi libanda ya prison baye oyo bazali kokengela ye basoda wana baye kobondela tata Simoni Kimbangu zonga na prison ayebisaki bango ete nakozonga lisusu na prison te kasi kozoyoka misolo oyo fungola matoi bien ayebisi bango ete nakozonga lisusu na kati na prison te balobi me soki bakonzi bayeba kokanga biso alobi bokende koyebisa bakonzi wana ngai Simoni Kimbangu boloko na ngai esili nanu ete bakanga ye na prison abima loba ete boloko na ye esili kaka obele tata Simoni Kimbangu. Tata Simoni Kimbangu abimaki wana bamindele wana baye wana balobi na ete zonga na kati ya prison ayebisi bango ete akozonga lisusu na kati ya prison te okozonga lisusu na kati ya prison te alobi soki yo moto olingi ozongisanga na prison telemisa ngai awa azongisanga na kati na prison bakokaki lisusu ete tata Simoni Kimbangu nzoto etumisaki ye tata Simoni Kimbangu azali kobela bango moko lisusu ete balobi ete tomoni ete Simoni Kimbangu azali na nzoto ya bokono bazwi tata Simoni Kimbangu bakei na ye na hôpital bandeko balandi batali magazine motuna na bino mpe biyano na bango bolanda likambo oyo bien ntango ete bakei na tata Simoni Kimbangu na hôpital bazali kokende na moto na hôpital oyo azali maladi bakangi ye basinga nzoto mobimba to bashene bakei na ye na hôpital ntango bakomi na ye hôpital balalisi tata Simoni Kimbangu na bamaser oyo ete bayaki kosalisa tata Simoni Kimbangu babi non ezalaka boye te moto oyo ete azali malade bofongola ye minyololo wana to traité ye bayokaki ete bamaser bafongoli ye minyololo wana. En tout cas, tant que je traité tata Simoni Kimbangu ndenge toyebi ete bandeko na biso basango bato ya mumpe bayaki lisusu wana balobi ete tata Simoni Kimbangu tomoni ete olingi kokufa na yo topesa yo mafuta ya suka pamba te olingi kokufa. Tata Simoni Kimbangu ayebisi bango nani ete ayebisi bino ete ngai Simoni Kimbangu nalingi kokufa. Oui, tomoni nzoto na yo ekomi na yango ya maladi olingi na yo kokufa. Tata Simoni Kimbangu alobi bon naboyi te. Papa Dominique manque molongo na mama Judith Kenkela yoka lisolo le bien tata Simoni Kimbangu bon na boite ngai te Simoni Kimbangu na yini na mai na kufa boye bisangai ngai Simoni Kimbangu na kokufa mokolo nini ngai Simoni Kimbangu na kokufa na nini en tout cas ba mindele wana batala na kiba en tout cas muto yo azali muto ndenge nini biso basango to moni ete yo tolingi kokufa na yo tolingi to pesa yo mafuta ya suka yo boyi tata Simoni Kimbangu abeti loboko na ye ba nenga betaka na mbanzangungu ete ndenge bomonaka ntango balingaki kosambisa tata Simoni Kimbangu na mbanzangungu abetaka loboko boye pa mir wana etengama ntina moi mwa lelo ya solo tata Simoni Kimbangu ntango abetaka loboko wana bamindele babimaki ete bakei ntango bamindele bakei tata Simoni Kimbangu avandaki wana avandi na baye oyo bazalaki kokingela ye bagarde wana ti mokolo moko ete tata Simoni Kimbangu alingi akufa le 12 octobre 1951 tata Simoni Kimbangu azalaki na bagarde oyo bazalaki na bango ayebisi bango makambo ya kitoko alobi bino bokokufa te bokokiende ti bokomona bafamile na bino ngai mpe namonaka tata moko esi akufa na ye ntango nazalaki kotanga na ekole Kimbangise na ngilima na matete tata wana apesaka biso message oyo nga nazali koloba na bino detelandre mwana mama Agnese Tulenge ya solo tata wana apesi message ndenge kaka nazali koloba na bino ayebisi biso ete tata Simoni Kimbangu alobi na bango makambo ya kitoko ayebisi bango ete baya apesa bango mapamboli tata Simoni Kimbangu bango bafukami batie maboko na bango tata Simoni Kimbangu abwakeli bango kaka soi na ye na loboko pwa bango bazwi bapakoli yango batata wana ti bazongaka na Kinshasa baki kokutana bafamille na bango babundaki mpe bagere bakufaki mpe te ti bamisusu baya kokufa kala te ya solo ntango tata Simoni Kimbangu alingi kokufa tata Simoni Kimbangu ayebisi ba oyo bazalaki na ye pene basoda wana alobi ngai Simoni Kimbangu nakokufa lelo le 12 octobre na ngonga ya 15h
bato bazalaki wana baleli nani ete si aloba ete akokufa lelo na ngonga intel azali tobele kaka tata Simoni Kimbangu ya solo tata Simoni Kimbangu annonce ete akokufa na mokolo lelo le 12 octobre tata Simoni Kimbangu basoda bazali kotalela ye batala kaka boye bamoni 15h ebeti tata Simoni Kimbangu azwi loboko na ye ya mobali abeti 3 fois pa azwi loboko na ye lisusu ya mwasi abeti 3 fois pa tata Simoni Kimbangu ani bongami ndenge bato babongisaka ete soki moto akufi tata Simoni Kimbangu alali tata Simoni Kimbangu akufi basoda baleli me yeko kamusa tata wana ebisibiso eloko kamusa ki tata Simoni Kimbangu akufi lisu moko ekangami lisu moko efungwami bande ko balandi batali magazine motuna na bino pebiyano na bango ya solo tata Simoni Kimbangu akufa te tata Simoni Kimbangu azali lisu oyo wana ekangama ezali kotala bawei lisu oyo wana efungwama ezali kotala ngai na yo na moi mwalelo tala miracle oyo tata Simoni Kimbangu asalaka ale toyo kaite tata Simoni Kimbangu kianga ni fumwa lo mufumwa ni bundu abotami le 12 octobre 1951 en tout cas ezalaki esengo mingi pamba te yende mutu azali ko continuité likambo ya tata Simoni Kimbangu esika yo zali ndeko na ngai esika yo zali kotala dete Landry Kingelesi mwana mama Agnès Tulenge soki makambo ona zali koloba na yo etungisi yo benga ngai to komela ngai na expliquer lisusu tata Simoni Kimbangu oyeba force ya tata Simoni Kimbangu kobuka na te nde esika biso tokenda kozwa bénédiction biso bana tata Simoni Kimbangu soki ozali mwana tata Simoni Kimbangu kende na nkamba ozwa bénédiction okutana na tata Simoni Kimbangu oyo azali na mokolo mwa lelo ya solo tokonoka lokola mbula te topesi baye bonso bazali kolanda biso dans le monde pourquoi pas tombo santé kopesa mama Gilles Vansila Ntelo mama na gradi tulego oyo ete abotaka paraclet kiangani le 12 octobre yepete fête na ye ezali mokolo mwa lobi le 12 octobre voilà ndenge tolobaki kaka ete tata Simoni Kimbangu azwaki loboko na ye ya mobali abeti 3 fois pam azwi loboko na ye su ya mwasi abeti pam tata Simoni Kimbangu akufi tango tata Simoni Kimbangu akufi bamindele oyo bakangaka tata Simoni Kimbangu basepeli baloba ntuki mutu oyo ete amonisaki biso pasi ye lelo akufi en tout cas basepeli bameli bamasanga me bandeko balandi batali magazine tala eloko nini oyo esalamaka ete bango ete balobango ndenge asili kotika biso tokoyeba ete tata Simoni Kimbangu est-ce que azalaki ni eloko moko na kati ya libumu oyo ezalaki kosalisa ye bamiracle wana to ezalaki eloko nini oyo ezali kosalisa tata Simoni Kimbangu bango ete bazwaki tata Simoni Kimbangu balalisaki wana balobi ete tokosala tata Simoni Kimbangu autopsie babengi ndeko moko ya moto moindo ye azalaka infirme aya kosala tata Simoni Kimbangu autopsie ya lobi jamais nga na kosila kofungola tata Simoni Kimbangu te bino bonyokoli ndeko na ngai ete tala pasi bonyokoli na likambo oyo ayebi te nga na fongola na kofungola ye wana te papa wana abimaki na ye akei bango moko bamindele ete baye na papa nzoto ya tata Simoni Kimbangu bafongoli nzoto ya tata Simoni Kimbangu kuskasi yoka lisolo yo bien tango bafongoli nzoto ya tata Simoni Kimbangu bamoni na kati ya nzoto ya tata Simoni Kimbangu bamoni mutema te bamoni michopo te bamoni eloko moko te na nzoto ya tata Simoni Kimbangu ya solo batata bamama bandeko balandi batali magazine motuna na bino pe biyano na bango tata Simoni Kimbangu ayo kobotama le 12 octobre 1951 tata Simoni Kimbangu na mayele na ngato na bozoba na ngai ndenge asalaki 1 2 3 asali 1 2 3 azwaki biloko na nyonso ya kati ekendaki na nzoto ya tata Simoni Kimbangu kiangani oyo tozali na ye na mokolo malelo chef spirituel ya église Kimbangise bolandi ndenge tete Landry Kingelesi mwana ya mama Agnès Tulenge ndenge expliquer bino likambo ya tata Simoni Kimbangu kobotama na ye ndenge abotamaki tina mokolo malelo akokisi 70 ans nazongeli lisusu 70 ans tata Nzambe asalaka likambo ya kitoko kobuka na te mokolo malelo 12 octobre pourquoi masambela senga ete na tata Nzambe akopesa yo makambo oyo ozali nango posa kokosa na te lisusu te totonga nkamba ndenge bana Israel basalaka ete bapesaka tata Nzambe makambo tata Nzambe apesaka bango pe lipamboli yo moto zali kolanda biso dans le monde sala mongo ete okozwa eyano ya kitoko tokonoka lokola mbula te lobi topesi mbote na baye nyonso babotama le 12 octobre pourquoi pas président Didier Mayitou kwa epe abotama le 12 octobre paraclet kiangani pe abotama le 12 octobre
bana nyonso ya tata Simone Kimbango babotama le 12 octobre dete Landry Kingelezi mwana mama Anese Tulenge apesi bino bambote tokonoka lokola mbula te nazalaki ngai moko te nazalaki na équipe technique esalisaki ngai na nsima ya kamera nazalaki na mwana mboka Merdi na réalisation nazalaki na mwana mboka ingénieur Gracia na Masamba Bugeso ya Makase coordination ya dete Landry Kingelezi. Pourquoi pas te bosser mon sponsor privé papa Papi Malumangani topesi yepe mbote soki tata Nzambe abateli biso tomona nimbala ya sima bye bye mawa ye kembo na kosepela na banani bolanda batute banananga Mondimi talaka oyo ya yo mawa ye kembo na kosepela na banani Olanda batute banananga Mondimi talaka oyo ya yo. Hello guys, can you go to subscribe on Landry Kingelezi's channel? Dete Landry, this is your time. Are you ready? Maninga na memele bindo isolomoga gobezo. Nakutani na shende moko eleki ba shende nyoso na mona na YouTube. Émission ya bien, bagago ya bien, ba théâtre ya bien. Yo soya malamu yo papa koki kotala na bana eza wapyo. Tunangana ebisa yo shenango eza ya nanyo. Tunangana sosolisa yo masolwango eza ya nanyo chez Landry Kingelezi. Chez Landry Kingelezi. Makambo ya solo eza awaye chez Landry Kingelezi. Makaga ya solo eza awaye chez Landry Kingelezi. Masolo ya solo kuna teo chez Landry Kingelezi. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Abonnez-vous, abonnez-vous, Kobosana teo chez Landry Kingelezi. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Mwana mama Niese Tulenge nyange Yaya Clovis, Yaya Brunelle, Yaya Annabelle, Yaya Gladys, Leka Alfred, Leka Neneo, Leka Kageo. No kwa Kevin, no kwa Kesiae, no kwa Armeleo. Papa Gradie, Papa Paracle, Papa Banebele, Yaya